Bonjour la Chine, bonjour Banamambwe, bonjour ba maman autorité, bonjour Karine Mokondi la baronne, bonjour maman Norvège, bonjour Aimée la Donna de Nantes, bonjour Suzama de Nantes, bonjour maman Yvette Matondo de Belgique, bonjour maman Zita Modisa Asaba, bonjour Nayo maman, bonjour maman Greta de Panama, maman Greta de Panama, bah bonjour na yo. Na suki wana pour l'instant. Et la Chine, lelo, en tout cas, bola la te. Lelo, toza na émission na maman Anna. Lelo, ma kambunde zali, potoye baba playa bandoki. Bandoki baze belé. Bandoki nyonso bazaki na kisasa baya la sur 150 baya awa 50 batikala na mboka. Donc la Chine boka mwate bozala vraiment bozala blende parce que le londe tokoyoka makambo minene eko bima mama na ko bete la biso di solo na ye ndenge nini nguma linga melaye boyo kanano makambo esalinga deja somo avant même Mama na beta li solo. Ndenge nini nguma linga melaye. Bomoni siko nde mokido e bo sala tension na baninga. Baninga baza mabe. Mokileza mabe, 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 mabe. Baninga baza vre mabe. Ki jalousie eza na kati ya mote ma ya bato na ona monate. Mutu msu ozo sekisaye ozo kansa zo linga onjo kanda zo linga yote. Eza loko la vie ya Karine. Batu msu ba lekaka na vie ya Karine. Bayaka te po baza la bien na Karine. Bayaka te po baza la baninga na Karine. Bayaka te po baza la nzela, baza la nzela moko. Bayaka po na koyeba. Mutu mususu ayeba kana ye kolia ndenge baliaka na fouchette te. Lutu na nkanya ayeba kina ye te. Me aye aleki na nzela Karine po. Ayako ye kola ndenge baliaka na fouchette. Na kuto na fouchette. Ba ye baki ndenge nini te, ndenge ni basimbe laka, kuto basimbe laka keli boko, fouchette basimbe laka keli boko, ba ye baka na bangote, ifale bale kana ndaku ya la baron, bale kana vi ya la baron po, bazwa kour wana, bazwa edikasyon wana, ba misu ba yaka po ba trase nzela na bango, po ba banda kubima na mibali ya bien, ifale bale kana nzela ya Karine. Po Karine azala ki deja na o balo baka nedikasyon o na ba harmoni ndenge ni ba yambaka bato ndenge ni ba bongisaka ndako ndenge ni ba lambaka ndenge ni ba yambaka mobali ndenge ni ba yambaka bapaya donc bango bazalaka na ngote bango bazalaka ka ba mesana ka kolamba biloko na bali yoto li yoto eza ti mwa bakoni na libanda pupoli ya pupoli koni epeli ale wana siko ezalaki soni ake okutana na mobali aoyeba na makambo na te ifale bale kana njela ala baron donc Karine azali ekole azalaki directrice de l'école de YouTube na Congo azalaki directrice de tous les chroniqueuses de Congo Kinshasa. Donc yango wana c'est normal. Si ko bango tango bayen école à Karine Mokondi la baronne, il fallait baza na mité mamala. Njoka nde bango bayaka nde na likunju na kati ya likunju na bango na kati ya ba estoma na bango. Si ko la baronne comme azalaki mwana Nzambe, azalaki mwana Jésus-Christ. Mwana mama Maria, Maria, mama ya Jésus. Donc il fallait si ko Karine, en fait, Karine a bandé si koko mona nyonso o bazo ya kosala ye. Azaki déjà au courant que oyo azo ye pananga po alinganga tozala baninga te azo ya po na intérêt na ye. Mais comme Karine Mokondi azalaki na esprit ya Nzambe akokai ko benga na bango te, akokai pe koloba na bango te ke yo longwa na awa pembe nanga parce que yo zabwe, yo zabwe. Apesa ki bango possibilité bango nyonso il faut ba bazala bazwa éducation de base parce que ba chroniqueurs union sona ba lekana ba chroniqueur ba lekana nzela Karine bazaka na éducation de base te Karine mutu a pesi bango éducation de base yango wana bango balingisi ko ba boma kolo makambo ba boma kolo makambo ezala kate boze la muke boze la mu la Chine ndenge na banda ekoloba bango siko bakanisa yike Karine aza yuma. Me
mais Karine Azali qui est matin, Karine Azali maman. Ma pesa est motée, ma yabo maman. Ma grande est babenga kaye et komba. Amela Milangi. Mais Aza maman Jésus. Jésus, maman, maman Maria, abana ome ma mukumba yon so, abana yon so mouki. Et yango ana bozo monake, à la fin, ba ou bazana conscience, ba sali conscience na bango, ba ou pe bazana conscience te, tant pis pour eux. Donc yango ana na lobi, nyon so wana ba salaka, Karine mouta sala bango. Imaginez son lelo bazo finga Karine te, mais bako liya nini, bako kreye nini. Bako kreye nini bandeko. Hein? Parce que loko etikalaka il faut ko finga Karine pour kreye chen na yo. So ko fingi Karine te, il faut lobe la Karine. Moussa les ali sousou te. Donc il faut ton dima ke Karine a sala entreprise na ye ya YouTube. Dene na loba ki la dernière fois, eza loko la Google, eza loko la Facebook. Et ça, le quoi, Instagram, c'est normal. C'est normal, bah, finga Karine. C'est normal, bah, finga Karine, mais, beau doser, beau tika bisale, là, y'a ban zombo, beau doser. Namo kiri, moutou, aleki, ezalika, nzambe. Nzambe, aleki, batou, tout, pour y'a mouta salabiso. Nzambe muta salabiso. Merci ko bino bolingi bo le ka au-delà ya nzambe. Yango wana makamu na biso ezo simbate parce que toza na kimotema kindoki. Motema ndoki toza nango. Motema eza tro kindoki. Donc voilà na ye na jardin la Chine na ye na jardin. Mais moi tel me eza makasi na lina longola ba pomme de terre mais moi na longola ba pomme de terre te na van na kati ya voiture parce que moi eleki makasi du coup la Chine na lobi boye boza la brancher lelo parce que eza ka mobali muta ko sala mwasi mabete mwasi pe asala ka mobali mabe. Moi si pe asala ka mobali mabe. Donc eza deux sens. Eza deux sens. Mobali ko sala mwasi mabe, mwasi pe ko sala mobali mabe. Mama pe ko sala mwana mabe, mwana pe ko sala mama na ye mabe. Donc ezali deux sens. Ezali ka sens sur mon côté. Mais eloko za makasi tokeba toyena poto toye kokutana na baninga misusu touti na bango na Congo netingabwe mama Odette Nginda na Suède mama Milene na Monje na Suède touti deja na Congo donc même ceux qui bolobi di kamunangai ya yebi vérité nanga maman Odette yebi vérité nanga mais bi soto yoko kuta kana bato awa bazo ku evantele yo makambo ndenge Karine yemba a evantele nga makambo ezanga mitu na makolo e wana eza ba masu baze belé Mansou azaka mokote baze bele boke bana ba Mansou. Azoli ayo na CCCCCC azoka yozoka nsalingi yo. Ba Mansou ya mpuku bazali, ba Mansou pe ya nyao bazali. Yango ananga na benga bango banjombo. Banjombo baze bele. Njombo aze bele. Njombo tanga zo lia yo. So kangiye. Tel maza muselulu. Anya muki yo gozoye li susuti. Ase asari yo mabe deja. Donc la Chine. Banama ba mama autorite. To sala tanso na ba Mansou. Binobo kansate ka Mansou azaka. Moko ba Mansou baze bele.
Banyao basalaka ali oposo na likolo azo pupola yo ozo yo kapasi même pas metango ko lamuka na tango basi balia o likolo nya nya muka salia deja poso na yo nya soka ali poso na yo a moto amelia ona limo yo ko nozo ngwe okolo bana nya undenge ni nya zongisela nga poso c'est ça mutu soki elingo lakisa soki mutu asa salio mabe abomiyo ako okozonga lisusu te asa abomiyo esengo na yeka aboma yo yatikala na mokili yango wana do la shin totia ka totala kakali kambwa karinte e biso batuza na pembeni o tolobela ka karine bao baza pembeni ya karine bao biso tolobela ka karine to sala ka tension ba misusu ngana mona ka ba misusu pe wana bazali hein mais fashion mais est-ce que yo yebile mso azo enregistre nga oroye bate ba masu baze bele baza très dangereux. Moussoua ou kosaka, nga penaza chinois. Boye boye. Est-ce que nga noye ba soukaza vrai chinois? Nga y noye ba te soukaza vrai chinois ou faux chinois? Nzambende mouta ye biye soukaza vrai chinois ou aza faux chinois? Mais, tokeba, bato baza ma be, hein? Bato baza ma be na mote ma moko na monate. Sou, na lo baka, na lo bite, na koro ba friki te, africain te. Na lo baka congolaise, na congolais. Congolaise na congolais congolais maya liboso kopo liboso amelaki maye pa na yo ako beta lisolo jamais mais ako beta lisolo ya kanisi nini yende mutasuki si poto metango yo uti na afrique ndako liboso okota ki pa na nani malgré okomi ko finga ngai Obosani yo kota ki liboso e pa nani. Olamba ki e pa nani. Mbeto lala ki e pa nanga yo bosani. Badra nanga même soke zala ki model ni. Omoni zaywa ze kongole. Po si kwe zaka su zaywa te kongole azana motema moko. Na mona na meme elefa motema na eza ya bien. Elefa motema na eza bien. Po elefant même so sa yeli kambo lelo ba 10 ans ou 20 ans après a bossa nakate mais congolais a bossa naka congolais a bossa naka surtout bato ba melaka mai na frigo bazalaka ta na frigo na ndaku na bangote ba yekozwa frigo ya américain na poto ba yekozwa congélateur na poto bato wana baza très dangereux faut ko keba na bango ba bosa ni pasi na bango ba zui materiel ba tcheli kolo a pasi na bango donc po asala yo mabe facilement voilà la Chine na suki wana na ye na nga na jardin na ye ko buka ba bilanga na ngai ko zwa ba ndunda na ngai na ba pomme de terre na ngai na za likamu na mutu te o za likamu na ngai nzambe nde muta ko beta ye fimbo Nzambe ndi mutako beta efi monaza ana likamu na mutute na yakika kolobela Karine ngana tango na yaka kolobabwe na yeka kolobela la baronne vanda na ngwende na ola baronne aussi osali entreprise na yo vanda na ngwende na yo bana bazo sala bana école au fait ba maîtresse na ba professeur bazo sala vanda na ngwende na yo mwana lala pongi na yo kitoko biso to sala musala parce que yonde muto sali entreprise wana yo za directrice na monite pourquoi en tout cas nazo sepela e Karine attitude Karine mokodi nazo sepela osakanate na bwakelo ba fleur attitude nde boye Karine tala ndenge bakomolela bakomobenga bakomotsa bakomate azomona na te mobala pekisiye mobala kotse na ndako attitude nde mutezo ezo beli sabango pelekesi mutu moi azolo ba yemoko mutakomolo baka yemoko akomolo baka yemo atali boso atali sima mutalate me azo beta masolo yemoko Karine mokonzi la baronne osa vraiment béton bisou ma fille adoptive ciao. Esa orange. L'orange.
Exact. Aux à moutarde. Nasa la moutarde oui, amour. Amora. C'est le meilleur.